mbote na bino. Jolene Provision a formé la porte naie pour nous sepelisa bande konyo surtout bazali na Kinshasa, bazali na ba famille libanda o ba bengami diaspora. Alors ezo se passé ndenge nini? C'est très simple na Jolene Provision. Yonde ko bengami diaspora, o bengi biso na numéro na biso ya WhatsApp, to tindeli yo grille tarifaire na biso, o poni biloko nyonso tu oyo olingi. Biso na lombango nyonso tu na équipe na Kinshasa, bazu biloko nyonso bakangisi batie na mutuka bakei kotika na adresse na air oyo oponi. Possibilité pe ezali Olanda nyonso tu en direct sur WhatsApp. Obangate parce que na Jolene Provision, sécurité ezali, rapidité ezali et toujours assurer bino musala ya kitoko. Alors yonde kozali ko mituna ba keso ebele yakambango toko servir yo pe okosepe. Kalanga. Que décor aboti na lisa mokile no bani. Ata mokile ndimi nga no boya. Oso comprendre? Lisa na ninga bien. Soit pendant temps vendre. Mon attaque mobile mobile to vivane kala kosela yi. Nga ko bota na yo. Qu'est-ce que pas j'ai donné à eux? Qu'est-ce que pas j'ai sauvé à eux? Qu'est-ce que peut pas manger à eux? C'est pas normal. Qu'est-ce que pas j'ai mangé à eux? Ils en foutent moi. Ce qu'on fout pas nous au wapi. Binende kindumbe le kaka bino wotaka ngana dusi ngana tela kabwe boye bakate. Bindumba machina mbale le kiba kebo dangana dusi sikotala ndenge boye ko yamba mutane umani na famille na bino. Fa sepi la ngana sepi saka bana basi ya. Et coquille de bima kende. Quoi? Parce que ça dit mon bali un peu mon bali. Azamwa si na ngate. Na wala bla kuzi mité. Bon avant mta azwaze mino faza mosi. Na banino na azamwa si na ngate. Écoutez nga me bilo na melate. So na mbela biloko na melaka. Bonga bo bimana ba mbata. Lisa. To me malwa ba mikete. Pour parfois tu linganga. Ozwa ta découvrir ba qualité za kati na ngate. Nazala mabe. Au moins sur la présenter ta pa maman nanga. Aloba maman. Luka mbali mususu ko vivre na mwana ngati nga moko kutuna mama na nga toute la semaine ou bien semaine wana ko Deko kata muso boselanga Deko muso bana so bana ngai soki na mama na wana za mama na nga na mwasi to lingengo ebaite ke mabepe komaka Lisa ko meka ke suka ngwe ko mazembe ebaite tala taino talanga que Deko aboti na Lisa mokile no bani ata mokile ndimi nga na oboya. Vous comprenez? Ils en ont bien. Soit pendant temps vendre. Mon attaque mobile mobile to vivane kala kosela yi. Nga ko bota na yo. C'est mais ça yo Deko. C'est mais ça yo. Les mobile musu te ça yo Deko ko testa ma fantilité. Deko yo papa na nga nga zalaka. Oyi papa na ngai. Omoni nga na kela te. Bana lote na nje pona lote na pona zemi ona zango ndi dai. Na kosela ngo mute. Ya tete no bengelo. Yo dimanche vandi sa famille na bino. Otala nga karibu ngatala wapi ngatala yo wapi olaninga oya ku concert mo masange sili bino la nga star tomela te star yo so sombela nga bière yo ndo nga na sombela yo so sombela Deko le na escort que tu me da yo okito mata eza yo Deko boniko Deko te ba Deko boniko osuise mino so ndo ko selanga biso la famille biso mabote za la passe eloko etinanga na boya Lisa na famille biso mabote za passe neni yo na pete boy ngala remarqué te mayo mo bota ana bato bota kiliki kene sa papa ndino za nzini basta mabota de koko se sa ba vanti te mais ça na yo kasenga carrière na esika kenete biso to papa ete na carrière no biso to papa ete na kena poto pona lala kate mwana bela fianto ngana ke poto mo sans charge po maman nga vana ke de on sfona na to lo bana te poto no kende atungisa ça so qui m'a chargé mais ne pas quand même que charge à moi no ali arrêter moi na la kati qui me charge c'est quoi ce point quoi ni Deko ni ça so boya pour no reconnaître en moté
Yo kanga mananga so dozuka momke au lieu de église yo ka hôtel. So dozu mbongo au lieu de place mo ni la place biso mbale. C'est na boule na. Deko yo bimisi ngazoba. Deko na lesika kete ngana oledo. Na lesika kinete. Ngana yo. Na lesika kinete. Ngana debisi yo. Na lesika problème. Na on place so ngana oledo. Eh, OK na ba. Wala lesika kinete. Et puis les bangana, nos bambessi na musute kana libumu. On peut citer des gens à mort na kati libumu. Mais quand landanga ko, d'accord, Sani, d'accord, d'accord. C'est ça ma c'était na biso. Bamba libanga. Ngaye bamba libanga deko, bamba libanga. Bamba libanga, ça ni on sangai. Ça ni on sangai deko, ngana yo. Ngana yo. Moto pardon. OK, fight it. OK, fight it. OK, fight it. OK, fight it. Poni opesa papa no pasi. Pourquoi? Lisa, ozanga nini na kachanda ko? Non, Lisa, ce qu'on sera kata moi si moko boyeto moi na moko boyo ba négligea ngana lo bata kete papa na pesi yo faute o négligea moi non alinga kozanga eloko teta ke fille nik na ye pona nini ozo nyokola papa na yo pona nini ozo sala famille soni. Oh Lisa Moulé, tu es mon oncle. Tu es son oncle. Dis que qu'est-ce que pas j'ai donné à eux? Qu'est-ce que pas j'ai sauvé à eux? Qu'est-ce que peut pas manger à eux? C'est pas normal. Qu'est-ce que pas j'ai mangé à eux? Ils en foutent moi. Ce qu'on fout pas nous au wapi. Dans nos konayo na yebi kisité. Dans nos konayo na yebi ata ndako ngangate. Oh et combien de années? Dis-moi. Je sais combien de fois que ton père t'aime. Arnold de Digital na Lyon. Aoutou Boubenganga Loubi papa Tito. Tire-moi attention avec eux. Qu'est-ce que je fais pas avec eux? Qu'est-ce que je donne pas avec eux? C'est malheur à eux. Yoko kiko koma na semi. Hein? On joue diplôme d'état papa no atuni alobi olingo sala nini? C'est ma présence. Yo examen ya kitoko moni yo ila ye diplôme malamu ezande zemi. Lisa, tu m'as montré ma mari. Tu m'écoutes? Lisa, tu m'écoutes? Tu m'as montré ma mari. Oh, ya yo. Dis-moi rien que la vérité. Tu m'as montré ta mari. Et on a un pas avec ton oncle pour marcher lentement. Pour trouver solution. Dis-moi à quel sujet vous avez fait. Donc les gens qui ont dit papa, parents na yoke, ndengo zawana, oyebi mobali. O biso to yebi na biso na mutu ki dozela mukolo ba obala ote ba ka wi liza bale sengeli sikoyo de. De yo lingo na biso ki déjà. Oh. Dero, je prends suite. Tu es méchante, hein? Je prends suite. Oh mon amabé. C'est pas normal. Si tu calcules pas ton date, dis-moi. Entre eux et eux. D'accord? Cause-lui. Cause-lui, après cause-moi. Yo bina na ajo ayo, oyebi nege ya ko calculer ba période na yo te, o sali yango na ko 10 mois. Pona yebisa tata na yo, oye kobeli yo. Erreur. Donc des accidents. Fula ye, VEP, patutani. Accident. C'est ça. C'est ça. Il m'a dit? Les erreurs. Les erreurs. C'est erreur.
Tu étais dans quel âge? Âge de Mésopotamie ou bien âge de la pierre taillée? Pour avoir cette rondeau. Qui m'a rondonné? Dis-moi rien que la vérité. Qui m'a rondonné? Elle est où? Elle est où ta mari? Papa nous a moutu ya lokumu moutu ya honneur na yebani na bato ebele. Eloko yo kopesa ye diplôme balongo eza oyo. Liza oyo kisi famille soni. Nakoloba nini ngazaki obetela yo tolo. Tong baninga na lisalo bazoluna yo. Eme puto engamba binga liza na bi jamais. Gisile musesa lo binga liza. Ndamu tunaboya ki batwale. Ndamu nabuya ki. Njoka osali erreur grave. Lubi piataka. Biso misato oza okende kolakisanga esika ozwaki montre wana. Likonga wana yozwi. Omusala ekwi kak. Lubi kolakisa ngai otiaki pile nini okoma na likonga wana. Lisali galakisa biso keno alongola deja bilamba. Pourquoi biso toyebi yango te liza biso tozela mokoba obala yo. Toyebaki ridi sabali. Pour nini ngokanisa biso oyo tokokai kokanisa te. Oyebi so nini so tokanisa mo oto oyo kana esprit na biso. Toko kakolelo, aleluya toko kakomamemo. So yimba nzimba nzambi tetika. Bon, ça mon amour il Batakulaga yo. Makoye sako yako kama tabandoki bakukene mangengenge. Mama mangenge ezela kani. Donc il n'a pas voix vraiment donc on a mis tala nzambe nini yango yo. Yango muntu abanda na madini na familia na mbariki koko na yo. Kwa izala lié. Comme koko azala na masumu ali. Za kulanda. Solo na l'homme c'est pas frère de chaque chose en son temps. Madame soko brisika ngotala babiloko ezomini. Kasi yone ki. Koza na tana ngo pota oyo esala makaiza kana po. Bina bayeba kate eleko nini sala kanga boye. Bina nde kindumbele kaka bina wabota kanga na dusi yango na zela kaboye. Bayeba kate. Bindumba machina mbalele kiba kebo danga na dusi siko tala ndenge bayeko ya mutane umani na famille na bino. Fwa sepela ka ngana sepeli saka bana basi ya. Ekoke la belle bima kende. Eza mawa, eza vraiment mawa. Kanti yaya na yo wana. Izali lié ya famille na bino. Ya kukuta famille na biso nani. Yaya na yo. Pena kanga kisengo tete kanga kisengo ko tanga mabe. Esi ngana wata kisengo. Owa bengo kisengo. Yemda ale bana ngo na kisengo. Siko makambo yo ndo zosala concordance lokola kisengo. Oya bengo kisengo. Yemda ole kadimba lo kende ko batanga na famille. Ola di. Keno tala so bana basakuna. Kala na po. Nyo tu kama yo kam tu lo bisakabati. Olo bisakabati. Sila. On sa kwende kuna yote. Oh. Où est mon père, où est mon mère? Papa oya mukishe na soki na bana yango na mutu ali bandolo ye. Bonjour papa. Oui, bonjour. Bonjour. Merci. Passe-moi. Passe-moi. Problème? Non. Papa, Vous avez un problème? Isaka ndi bana ko swana na papa na ngana mama na tusisi. no. Ah, pesa papa. Batuni yo. Vous avez le son de papa et bayo. Pourquoi bayo Papa, tout d'abord, je manque le mot. Papa. Au moins na biso. Papa na yé. Papa na botié na leki na ngai. Ya zabi. Dona saloko. Lisa aza soki na bina employé terme isengeli. Soki na bina employé terme moko normal. Lisa aza mwana moko bakata kai na papa na ye. Azanga kata ile côté. Tout d'un coup, moi j'ai un diplôme à ma université, diplôme à papa na ye ya Mukumba. Mukumba. Lokola ba parents nyoso balingaka bayeba nani asali boye alakisi biso ndako oyo. Yango toye na yebite soki boye ba ye déjà kala Mbala liposo na kati pango. Lisa, omemi biso awa. Mama, luba lakisa, hein? Batafia. Ngakolo. Bayo kutikila yo kwa ngana ngani. Eh papa. Ngayoyo. Batafia. Mwana na yeye mbali. Papa, maman, est-ce qu'on continue ce que tu Permettez-moi.
Lisa, ou je laisse ou je fâche. Choisissez. Je laisse, je fâche. Moi, comment on a un Je passe par lui, moi, non, ben, encore, mais je fais. De quoi? De quoi? Au lieu Boy, où tu vas. Ah, d'accord. Lisa, non. Au lieu de c'est quoi? Yon a eu le camion. Bon, oui, c'est-à-dire, là, c'est de la masse, Tu comprends ça comme moi, c'est un bagnot. ah, Ah, question de Nico. pourquoi c'est le monde? mwana bango mpe atana esemba ekotika ye awa nabikitsa na lobo nekokomaki papa na ngai D'accord. D'accord. ça sous le beau quoi Mais si je ne te connais pas, Yoko Moté, tu le connais? Moi aussi. oui, bien, Non, papa. oui, oui, Moutoté, oui, bien, Yoko Ndima. Intimidez-moi. Bayi apa na bino ba kosi la eloko yo ebite. ezalaka Na pesa Papa, kubima mukenda. Akinde na pesa. tika mwana baa bête sur le alukelo oyebika mutu toyekoluka mobali nanga tozala na ye tozalaki nano ese na etasima totuanga na tasimo Omoni mengo sambusi papa na yo. esemi na ye mama Omoni mengo sambusi papa na yo. Comment il y a vraiment le sambusi papa na yo? Non. Lisa, c'est mieux. Ndeko na nga, ndeko na mobali. Mudero. Et intimidation. Oh, yo benga ndeko na Ndeko nani? na nga, merde. kasi babala mibali Azali bamuninga parce que azali mobali yembi mobali. Papa, intimidez-moi. Nokoli na benga yo koko na nga aza mwasi na nga te naolobela kuzemi te bo avant mutu azwa zemi no fa aza mwasi na banino aza mwasi na nga te ekuti nga nameli biloko namelaka te so namela biloko namelaka bonga bobima na bambata tika bango makambo kobetiza te so nabelwa mabe na beti so nabelwa mabe mpenza papa semeza ya ngai semeza ya ngai eza yanga moka mokeleze Moto aza bien kutu yaya. alongwa na azokisa semwana eza yanga mama Yayo. yanga nasi yango eza yango Jimmy na yo. Bon, papa, boufane. Ezali bien. D'accord, boufane. Ezali bien tout comme ça. Bouge à bakit. wana andekonanga bongo ye Papa, monsieur. Vous dites ça là. Bon. Moi na oyo andimi oyo Jimmy na ya. OK. Ndenge zawa. Luka ngai. Nazangi lokuti. Mwana oyo azana nyonso. Ederi ndenge zawana. Azana lupango ya ye moko nga na suma. Ndenge zayawa. Naza kuzwa mwana oyo. Naza kuzwa oyo abino ya mobali. Naza kupesa bango lupango eza na makampani. Lupango eza deja na nituka na kati. Bango mibali bafanda bakunda. Na sexy ekolo isexy mwana mwasi akomi mwana na ngai na ntongo lelo nga ndima tongo nautozwa bateme oyo basala nzambe balobi mpo na nga naomoni komo okokisama omoni yo so tolandi mokili toyoka nzambe toyoka bata mokili te oya mwasi nalingi me ezemi bandima yango mbamo te zeya nayoka nzambe nabondela mokepa basala nzambe bazoloba Je préfère tout le monde à moi. Mais ce qui s'est mis à y est, mais ça va me papa yo omoni nga nanya mabe te nayoka basala nzambe baloba nayebisenga ozwa opesa mwasi motumba me kondima ombamo te so otala so famille wana bana bolingono nosaka basala nzambe yabisenga ondimi mbala moko te me muntu andimi mbala moko ekosima mwasi nanga te boma moto batela oza papa na nga papa tokende tokei tokela ngana tiki nanga onestokende bisaka botala binonga ngana tiki binasene yangai omoni ngana ndikana bayaboisikasene kamina wana ngana ikinanga lipango Kongo wanga nila hemeni. Uyi baiti ya. sukuma yebike bango bakozala lupango Comment se compte on parle? Oui, mais t'es Pelder maka
So to vani na ya dépenser te ka ngai. Na mona nditi na ba sa passe likwa passe. Ntoka mwana bosi, mwana. Sikoto sugwa. Na bi papa beti nga mutema. Ndena moneleza amto mutema munena walimisa. Alimisa bina makambo yo ndio gangela yawo. Ayo ko ko matanga. Papa ko famba wana ni. Mutengena utamu hospital akombi. Haina message wa haina message. Ndio nile siko uti. Ndio kutu kukuta ete. Kila ba chambre nyingi ba ndeka na komi na reception na tuni chambre wana uzana hii kwa ndeza kana hiyo tuna mtu kwa ngabia lazima lobby ba transférer ake end. Ila end. Ake end. Isengi sio kwa sababu wana asoyo. Isengi ndio yoka consommer. Deuxième tableau, na monga kisengi kwa yemo. Mtu ndio kwa kutuna yeye asolo bati. Mtu ndio kwa kutuna yeye asolo bati. Ndingana de ko society na premier logo yo surtout vite eu ka ya logo kwa neti ayugila akata msungani auto décor deuxième table ayugila sorti ngai auto décor le tunye siko juste ezani nini ya bio nzoto ezabiyete nzoto ezabiyete pena botiki gamu mais tout tuna yawa kolia ni vite tokende hôpital yebandi mina ye tobini troisième né on se peut de supérieur dès que comme l'hôpital il y a tout biso aucun n'anga wa il va saluer l'examen bani abimisi kongo débat to benda ni kwandi kusiko solution ni zamandini to zubeka solution te yemo wa ina solution oh to teka parler oh aye bon ndeko wa solution te na moni to teka ka lupambu ngai na kwa mbongo na ngala ki misali sala ngana ni voyage apa logo ya vole za batongo lelo ndo teka tonga pasha bakati ngana tisipeni makona ke déjà un siko malade juste ni obela ri ana wana donc venga yoka kala succès muninga ya end bakenda ke il est parti ka ka souci pe apela akende end batinge pe end. OK, remet puis à son, n'est-ce pas, puis à flamme. De koleki nanga ya kokate langa na nulikambo yotu na bango wapepa ingai na lobaka bêtise décoré puis à son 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 oh oui ça D'accord. Oh maman et puis bon. Moi bien. Gangue. maman peut sonner ni de quoi comme on a boni boyko faut respecter un modèle c'est quoi allez qui note yo boya ke bati ta pas la boya bomba yeka ka bosile na nenda ko boya na va sozo maka boza mbongo ora bomba yeka ka boyo pe sa basi na mbongo de ko so pe ko même pas na ko mo sa ka mais provision ko ya biso nyoso po ni ko za na nkoa yo ga yangwa kaka ndenge na za kuluba
bango te yo so naza koluba na yo uza uyukila ngai te ubangaka mudelo ubangaka Lisa tongai nalubi boy izala l'école kutindaka mpipai na ye te biloko nyonso so otindi bango baye kokamata biso tomonaka yango te ngai na tata na tomonaka te la charismatique oli nzongo atindila biso mpika boy bamela yango ntango atunaka tukamata te izala nani kumeka lisusu te yo otindaka biloko biso tukamataka te bango bakamataka. Bonjour. Mboti tata. Boni. Ça va? Lisa pesa papa. Zali bien. Uza pesa ile constitution zali bien. Papa, mwana na mputu aza utindila biso mbongo ya television ya ndako. Soki kaka mudelo ake kukamata. Ameli mbongo wana. Soki mpiliza ake kukamata. Ameli mbongo wana. Izala yewe mbuta muntu oyo. Bon, il y a ça dans Poutou vraiment, ils ont eu un macambo, ils ont eu un Poutou. Macambo nini ça olika? Là, on va provision comment vous savez, mon nom, ça y est, en France, en Belgique, en Hollande. Ma mon beau surtout que y est libéré. Eh, provision que mon allé, et qui dit libéré. Lola kaka te mutakiti leo kaka. Malène. D'accord. Malène. Vous avez un téléphone. Tu as le numéro on va mettre. Yo zoa semana ko yo zoa. Kama takotsa. Yango 0033 74 90 28 968. C'est là au lobby 00 ouais 00 33 oui. 74 90 28 968 c'est bon. Au moins numéro na piamino yoko bengela wate pesa yaya na poto pesa yaya na poto donc on a comprendre bien numéro oyo soki ba pesi petit frère na poto donc il y a benga numéro wana et numéro wana écoute-moi numéro wana ko répondre allô c'est bien moi Jolène Provision. Bolia bien, Bolia bio. Voilà. Numéro Bonjour maman. Mbote papa. Tout ça pour le maman Ida. Maman Ida ngayo. Où est la bonne? Batuni yo. Maman Ida. Oui. Maman. Hello papa. Maman. Biso tout ça service Jolène Provision. Jolène Provision. Bubenga ki na France. De la part ya maman Lili Mavinga. Papa mwana na ngai ya dibusu. Ya mwati azalaka na mbusu. Ok. Merci. Bakoli na bino. Biso ja uniquement pour na livraison. Ya Jolène Provision. Jolène Provision. Mais ça va être sérieux. Tu vas loco. Détournez-moi, de vous qui s'est Jolène Provision. Jolène Provision il trouve comme les voitures. Même à Kuna. Ding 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 Jolène. Ah si mais l'autre c'était un ami Makayabu na Simba.
Tomati. Tomati va chasser pesa. Eh, monsieur ngana bandeko sikani na ngasake. Simba. Iyo semu. Semu le mode. Semoulé. Iyo bana sele bana sakaki. Ezaoso. Semu le yango. Semu le yango. Semu le yango. Mama Ida Zawapi. Ngai yoyo papa. Ngai yoyo kukuta ilenge o kukuta kitoko. Bo sepeli te? Tesebeli. Loso ye munene, ça c'est mon ye muke. Le modèle ya fu. Mutatinyo pa na azali. Chaque fufu, tozo ya na ngomi bali. Lobi. Pona yo. Ngana bali ba bali. Jaleni. Wana mine. Wana fufu eh. OK. Aussi. Ya mode yo kati. Enveloppe na bino, tokopesa na mama. Jaleni. Ngai lo so makala. Ngai balia mingi balia ba. Owe la te. Soki ozali na motu mosusu. Oyo ndeko na ye aza na poto. Boza na posa. Biloko. Esopanela bino boye. Grâce ya Jolene Provision. Non, Jolene Provision aoumela. Aumela seko. Mongo oyo etinda makapo na provision na ba famille bazolia esili. Jolene Production. Jaleni Production. Tala kama minena sali. Jolene Production. Sasa senga ile biloko. Jolene Production. Kanisa ke moya kama yeselo. Jolene Production. Tala kama minena sali. Jolene Production. Kanisa ke ngali kute kama yeselo. Jolene Production.